Kin Live, magazine projeté quinois. Kin Live, la vie à Kin. Maton donné Boponi Lissou magazine proche de Kinoa Kin Life Pepe Sabino Bantango ya ville province ya Kinshasa centre de concertation CENI pe ba autorité politico administrative ya ville province ya Kinshasa ils ont organisé na palais du peuple wa pepa yi bakambi ya CENI batalisi bakambi ya ville province ya Kinshasa évolution ya processus électoral dynamique de l'opposition basali déclaration mon colonel lelo na siège ya phonique na balabala enseignement la commune ya Kasavubu pour na kolobela masolo ya mboka République démocratique du Congo pe kobenga population na manifestation o babongisaki pour na mokolo ya jeudi 26 mai 2016 les ali essentiels ya masolo kobeta na édition ya magazine proche de Kinoa Kin Live oyo toyaka lisusu pona opesa la bino ma maso kosili kokuta nango sima kobeta 24 communes à la seconde ndeto bi Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche du quinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa, ba mama, bana ya Kinshasa, mbote na bino pe matondo, na confiance au bozali ko sala mikolonyo, sur la magazine proche de quinois, Kin Live, édition na biso lelo et ko fungwa ma na bilili oyo. Commission électorale nationale indépendante CENI a organisé qui cadre de concertation na ba député provinciaux. Ba bougoumès pe ba chef ya quartier ya ville province ya Kinshasa ezalaki na palais du peuple pona kosola masolo ya ba élection Kin Live tozalaki na bango 740 chefs de quartier pe 48 bougoumès membres ya gouvernement provincial pe ba député provinciaux ya ville province ya Kinshasa ba bengisami pona komi pesa na tina réussite ya processus électoral ezalaki na palais du peuple wa pe pa CENI a organisé qui échange citoyen oyo Masolo oyo permettre na CENI ya kozwa idée globale na oyo ba électeur bazali kozela kakate kasi ko rappeler pe bacteur administratif responsabilité na bango po maponami elekana kitoko pe na kimia ndakisa ko sensibiliser population ba mipesa na tina réussi sa processus électoral ya ville ya Kinshasa à partir ya gouvernement provincial qui na ba chef ya ba quartier tozali kosola bango po na makambo ezako ya liboso ya enrollment. Arrolement est au banda, ton lakisi carte à Sika. Arrolement est au banda calamité. Ton senga qui n'a pas conduit, n'a pas sali sa bison pour mobiliser Batou. Pour l'accession de Sika, ton sala d'arrolement, wana. Fait que ça a été arrolement qui est indépendant à l'ombango, même pour tout aller pour préparer l'élection. Babougoumès, Bandimiko Tambola et Longona CENI pour ma tonami et les Kanakimia. La CENI a ouvert la porte vers les autorités politico-administratives. CENI a fondé Bikouke Naye Nabakambi, ville province de Kinshasa, au Bazarakana, population de Colonion Sor. Ils ont acquis Moutouya, séance et concertation, au Yosalima, Poto Yeba, P, Natouna Bissot, Total Sango, la population, Wana, Tokoki, pour éviter Intox. De manière qu'à notre tour, nous puissions relayer ça à nos populations. Et cette façon de relayer peut combattre la campagne d'intoxication de la population. Bakonzi ya ville province ya Kinshasa, babengami ya kopesa information e longobani na population, ko conscientiser bango pona o etali motuya ya mapona mina mboka. Tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du quinois. Kin Live, la vie à Kin. Dynamique et opposition azali déterminé ya kosa la manifestation oyo babongisaki po na mukolo ya le 26 mai 2016 na yango basili kosa la déclaration po na ko sensibiliser population ya ville province ya Kinshasa pe bipai mosusu. Eloko tokoloba ya liboso congolais bino nyoso oza koloba ke toza kosa lelo te sikoyo tolingi tobanda kosala eloko na bino marche wana biso moko tokozala liboso mutaya koloba te ke no bokotinda bino bana bokoya bino moko mibali bakoya balidela basalaka te biso tokozala na liboso tokota na balabala pote tolakisa ke biso toza peuple oyo tozwi conscience. Point de rassemblement, avenue de l'enseignement, à côté de Triomphal. Pour le reste, les leaders, nous serons devant vous et on va marcher avec vous dans la paix. Pas de provocation vis-à-vis de la police.
et la police les bombes lacrymogènes. Qui se réunir pour avoir un massacre au Jolikana Beni. Et puis pour la Makamoya Cour constitutionnelle au Bali. Va éterniser Baninga Nabissona. Il y a un autre monde qui est jeudi. Malgré la crise, malgré la diminution et la budget de la banque, malgré tout, malgré la mafia, alors il y a moins de choses qui sont gagnées. La constitution de l'Obi, si on a les Kambou, il y a l'État informé. Information dans tout cela qui est. Donc, on a un peu de temps. L'ongo là, on a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Ce qui nous a signé, c'est à signer ce qu'on fait. Marche au côté de Mela, arrêt à cour constitutionnelle, pour défendre la constitution parce que nous tous, mon côté institution, mon côté, c'est la constitution. Alors, déclaration à cour suprême, il faut être la soumise par rapport à l'esprit, il y a ma camion surtout prescrit, il y a la constitution. Il y a un leader et opposition, c'est Lisa Kibiso. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Programme de la santé bucco-dentaire et l'ansaki campagne à sensibilisation na au Italie l'olenge malamu. Ya konika minu kosala choix ya brosse pe ya dentifrice. Na Kinshasa pe mokili mobimba likambo etali bokono ya mino to pe kari dentaire na lopoto ezali kotungisa bato ebele bana mikepe etikite. Sima ya constat oyo ya pasi programme national ya santé bucco-dentaire appuyé na RTL Congo babongi si campagne ya sensibilisation mokolo ya samedi 20 mai na ba wenze ebele ndakisa wenze ya UPEN, wenze ya Molar na Bandalungwa, wenze ya Compage, wenze ya Matete pe marché ya Liberté. Sensibilisation oyo ezali pona kolakisa na population impact ya santé bucco-dentaire pe kolakisa bango ba technique oyo esengeli pona kokima bokono ya mino to pe kari dentaire. En tout cas mokolo oyo ezali pona kokanisa journée mondiale ya santé bucco-dentaire. Ça veut dire likambo etali santé ya munoko. Totali lelo na kati ya bakabine na biso toza na bambalade ebele. Surtout bana mike bazoya na munoko nyoso se tondi kari. Ba bonbon et paï, biloko a sukali et paï. Alors, na koko mena niveau andako, ba tu ba yebi ndenge ya kopona brasse brosse, ba yebi ndenge ya kopona kisi ya minute, ba yebi te lo lenge nini pe ya konika te. Yangona to lo baki to ya awa na kati ya population, na marcho ya masina, to la kisabango lo lenge ya konika munoko. To la kisabango lo lenge ya kopona brosse. Brosse a dan e koki kozala na mutu, muke. Il faut être dans le monde pour connaître les gens, surtout les souka. Et puis, qui s'est mis, il faut être dans la fluor. Fluor est qui si, et quand il y a le poison, ce qui dose est mingi. Il y a un gwan et sengeli, moins na moins, il y a une dose de fluor. Et puis, ce qui est connu, il y a un kaboyete, il y a un zelaboyete. Il faut que tu aies un moussouni, il y a un lino, ce qui est assez. Sokoza na likolo ozo utana musuni ozo kitana mino epi konika lolemo pe bisika ototafunaka soki pe par exemple minga ezali lidusu ezali makila ezo bibaka na misuni ya mino kokende pa ya munganga pote ya soigné tozali pe kobeta sete na likambotali ba maman mingi okomona chaque zemi a perdre lino eza bongote balobaki to se multiplier balobaki to perdre les dents. Donc, et sengeli ba mama ba kendeka partir ya 6 mois ba luka dentiste ala ki sabango lo lenge ya ko batela munoko pe ko batela pe mino ya mwana mokili mobimbe bongisi journée ya le 20 mai pour la santé bucco dentaire
pona mobu oyo teme ezali une bonne bouche saine, un corps sain. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Azali Pe Atikali, l'homme le plus aimé à Kingabwa Mobimba. Jekoko Mulumba, l'homme de 48 heures, Azali Kokoba na kota isabolingo oza la kanango pour la population à Kingabwa à travers l'action sociale. Dimanche 22 mai, Fondation Jekoko et Inogira qui pont Justin, ils ont mis na balabala muteba pour nakosunga population yangambu oyonyo koma ki mingi na kokatisa na passerelle ya mokepe tango ya mbula bazalaki na mikakatano mingi. Coupure ya ruban symbolique et salemaki na ba notable ya veni muteba na présence ya batu ya ndenge na ndenge. Pour na soso ya mboka honorable Jekoko Mulumba et Sengonaye, et Zalaka Komon n'a pas na Kingabwa na ba condition sociale ya kitoko. Baya koko sa bisote. On a zoba wana kanda pena na mko. Koko gote moutupo na moulanga masangate. Koko pote moutupo na tricote. Koko gote moutupo na misala na ye. Oye konsala bambula na bambula. Oye konsala bambula. Pa misala wana konsala na mpena sa nini. Ezo oumena. Bapesho masanga na 17h na 20h ok au sud masanga sa nini ok masanga yebeli ezaba ngote il faut que nous ba surtout na obenga matoi mingi na ba jeune garçon na ba jeune fille bilanda landa na esengo ya komona na tamukie bosenga na bango ezuye ya no bana Kingabwa ba bengi yango deliverance on ezali mokolo la deliverance pour na tuna balabala bisho muteba. Vraiment, Muteba a souffert, mingi na kati na isikoyo. Bataki bapo ya mabaya, esimba kite. Mais or, il fallait kote ya libanga. Or, na kati na libanga, ata mula, ata mipepe, ata bando bakolonga te. Nelo yo, tokomi na po ya materiaux durable. Po yo eko umela. Pour la moisi à Kondo Justin, apesi ma tondi na nzambe na ndenge l'homme de 48 heures a immortalisé mobali na ye. La commission na nyonso papa na remercie yo papa. Komba mobali na nge matini susu. Na bakiseli yo mikolo ebele papa. Na leste omodo eleke linga. Eda aki ndoto melele komi realite. Adwa po langa na pesi mokako. Swa po langa je okwa da gouverneur a Kinshasa. Vendredi, na occasion il y a 40 jours, il y a DJ Gelor ou Akanga Kingabwa na Kala, Mutu ya Batu, honorable Jekoko Mulumba a organisé qui soirée mon nene, wapiepa iba DJ Yandenge Nandenge Babeta Kimindu le Ndakisa, DJ Abidjan, DJ Malik, ba DJ ya Kingabwa, pe les Brazzavillois, gratos l'homme de Tubélaise, autrement dit Fumwa Mwela. Bana ya Kingabwa, peli bota ya DJ Gelor, papesi matondi na soso amboka Jekoko Mulumba, na nyoso oazali ko salapo na bango. Tolobi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na balabala ngiringiri na commune ya Kalamu mutu oya zanga maloba tope baba siliko boma ndeko na ye likolo ya 200 francs na contrôle masolo Kin Live koma kikuna. Tozali na croisement ya balabala ngiringiri na elengesa na commune ya Kalamu liwaya ndeko oyo bozali komona ekamwisi ebele ya bato oyo batondi awa pamba te sona ba information tozu sur place likolo ya 200 francs oyo baba azalaki kosenga ye lokola pesaki ete yango ebomisi ye. Koka mwakutu na toka mwaka baba ayo abomi mutu na makofi eloko zole kilabiso ya ngwana baba ya azane ndinga ndinga kakoto me abomi mutu na makofi teo kutu na tongo mutu makofi
ya solo vima elo to kamunde yango wana biso awa na da commune biso awa ezali ke baba wana koma na desordre moko awa to comprendre te awa na society o ezali awa ate baba sali asali mabe soki bayeka oyo society oya ngiri ngiri oya kimbangu te ngiri ngiri ate baba sali mabe bango bako yeka kambala moko bakangi mutoro le bakanga baba lokola lo bate bakanga kayete ba pesi kote kote baba uta to yebate ayo kwe kana kata Est-ce que papa, vous êtes le seul qui a été soucié de l'Angirengi? Parce que vous avez dit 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 que Esengeli koyeba ete mpulusu bayeba kina kokanga ndeko baba oyo. Kasi ti kamera na biso elongwe wana to tika liko mona kwa rujte koko mapona kolongo la nzoto ya mowei. Tolobi, ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Balabala makanza na komini ya Ngiringiri ye komini menase makasi na batete d'erosion population esengi attention ya ba autorité ya ville province ya Kinshasa pambate na lolenge wana bakoya kokoma na mabulu munene ndenge zalaka na ba komini mususu. Avni makanza moko ya balabala ya minene ya komini ya Ngiringiri pe ya ngonde esungaka population ya ngambu oyo na tangu ya bambuteyaji kukende na ngambu ya bandalungwa nzela moko balekelaka yango oyo kasi population azali na makokite ya ko arrêter erosion o ekomi kosalema awa balabala ekomi kobukana pe ezali kosala ba dega ya kosakana te kutu na butu ya lobby mutuka moko ya Mark Mercedes 207 oyo bakino babengaka esprit de mort edinaki awa heureusement ezalaki na bakilia na kati te kaka chauffeur na receveur na ye bon totala ngoka kanenge zoya soki ekote ya biso tina kati ya ndako to ebite pour esa avenue principale ba camion les kaka ba camion presque tout awa déjà ba dégâts ba tubazo kwea esa première fois bon o nga wolo ba na bango ba beta ta mo tour ba trouver les solutions awa po mambo esila bo e bien te mo ezalaka awa e risque ka kute kende kutu même na mai lobi lisusu mutu ka mo e kwea ki susu na kati donc dégâts ça la presque chaque jour c'est comme ko ki comme le chauffeur ba oy ba ba la balote c'est une abutu donc yoko maka ke to ya ko mutu ke kote mutu ke kote izala ka ndengwana alors ba ko ndapsa ngiringiri ba sa la nyuso ba ba bungisa tukaba ede biso ba bonza biso nzela poso e kaboli biso tala ka ke za passe donc to ko de langa ba ko biso nzela to ko stepela makasi ouvre mes a risque boulot vraiment a risque ceux qui batiquent en ombre vraiment scandale Fabaya kubungisa lobi ba mituke dindia donc des gars bata moto ba dinda bata mituka bana pe bazo sakana tandinge zo pusa ninge pusa na bo ifo ba pale pe za pembeni est ce que ba konzi ba mo na ngote biso moko mo eto sala ngwe zati ba konzi ne baya ba trave autorité compétente obengami ko pe sa solution na ngambu oyo pamba te soki eloko moko esalemite balabala ekokata na pe kolekana awe kokoma pasi to lobi Kin Live, magazine proche du kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Misala ya bobongisi balabala kabinda na komini ya Kinshasa ezali kokoba na entreprise OVD bandeko bavandi kuna basengi misala yango ekoba na lombango pe bazwa kimia.
Sima ya population ya komini ya Kinshasa kolela na ndenge balabala Kabinda ikomaki kunyukula bango, misala ya bubungisi yango ebandi kosalema na OVD na kutala malamu, bazali nanu na nivo ya kokire baka nivo. Motif ya esengo po na population ya ngambu oyu, kasi basengi esuka kaka na kokire baka nivo te, balingi bamo na balabala elata ilamba ya sika. Ndenge ozomo na yomoko boye, tozo sepelate penambo kana bishwe beba boye. Gouvernement a s'impliqué déjà pour de là où il est bon. Bah, tu vois, nous les cabiens comme il fallait, parce que dans la capitale, il fallait ma camionne sur les cabiens, moutouata la mitouke les cabiens, bah, moutoué les cabiens, bah, tu peux battre en boulot bien, tant n'est-ce pas les boyers. Quand nous sommes là, tu vas voir les bandits au salam ou salao, bah, potopoto les alliés, misalé les alliés. Donc, c'est toujours ça que le gouvernement a s'impliqué ma casse. Mon groupe principal, normalement, ils ont relié ma commune et Bélé. Commune où il y a Barouyabarouyou qui s'assa et puis voilà. Normalement, il faut que ça soit bon. Il sera très bien, il y a tous les grands malades. Ceci, c'est que les gens qui ont travaillé en couteau, ceux qui nous élèvent, ils vont barrer, ils vont vraiment travailler bien exact. Il faut que ma conjambo, quand tu es là, tu es là, tu es là, pour avoir un bon Missayamo. Le col va venir au Kiré, va terrasser. J'espère que peut-être que vous avez côté de ma boule ou en pour ça, nous avons oui, tout le monde a besoin de ça. Pour placer le bébé, pendant ma casse, le passage des arcs est sauté. Je mis tout cas, les gars sont sautés et l'eau est morte. Donc, tout le monde a que tu allais être abandonné pendant l'état. Tout le monde a fait une belle, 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 mais à ma grande surprise, nous avons mon agarra. Bato a OVD baye ba reprendre ndela na bango bazo kire nanu to lebite ke bazo sala mais bazo kire nanu ba terase to lebite mais souci na biso ezali ba kire bazo ngisa goudron ndela zo nga normal zai ki muke metala ndenge kumi mais to se peli a tro ndenge ba kuti ba kumi ko sinde la biso ba to ba o visita ngo ba sala ngo e ke za la bien nyo se za lukumu na biso nyo o bilo ka boso ba image e ke mistika boye na makambo soni. Mais le rôle de Salmi Boeto, c'est fait là trop. C'est fait là trop, mon conseil a continué au Salabo. A continué le souci de la Bamba. Boyendez à la casse, ce qui population a bel et libre à Konzibaye pour n'en couper sa solution. Casse et Kozala Malam, ce qui misala ou et comité na souka. Touloubi, Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bandeko bavandi na quartier Funa 1 na commune ya Barumbu, bazali kobika na mulili utakala, basengi snel ayeba na kosunga bango pamba te mulili ezali komema insécurité makasi. Bozangi lotiliki na ngumba Kinshasa ezali kaka kopesa pasi na mabota ebele pona kosalela yango. Ndakisa bandeko bazwami na quartier Funa 1 na commune ya Barumbu, malgré bazali kofuta bafacture na bango kasi kosalela lotiliki ekoma pasi. Pona kolamba esengeli kosomba makala kocharger ba telephone ba panneau solaire ndi koma kosunga bango kutu likolo ya bozangi lotiliki bakulu na pe bazali kotika bango kimya te na Barumbu taloka na mboka maluku kuta ya vie za la boeta bina to elanda tellement to na maluku apeza pe maluku molili pa bako kango pe na kulu na pe ba bomio po kureza la rate bilongi koma ka mabe komi koma landa kama kama courant courant kutu pa sa pa nga kuna courant so ye ipela kutu bien bouji kutu bien to koma kutu kara kotaka ba bouji kola na ba bouji na ba kitche kola ba tor se to la kitu ka te mai kuka e ya ezati sale ti mubange na biso akoma wa bebe ali amulite yani ngaka kura sale ti mbunga sue fa benga mwana na ye mama ye mbunga sue nga pa ni mulili tara beza kura sala beza kura nga ezo nga normal ni zaka na tanga bakoko na biso zala kana ngo teneti awa ezalaki toza na courant depuis lobby mais depuis lobby toza mulili toyebaka te jour de l'estage eza jour nini jour ya courant eza jour nini ba telephone eza déchargé ba congélateur yango eza polele pendant des mois ezo sala te ba provision moya kotie eza te po ebeba kanango kaka epolaka donc courant gouvernement na biso esala effort
bazolo ba banani ba transfer ye tozo mona loko moko te oyo ezo sala soki sengi même ba changer ba cadre ba conditionnel pour tozo na courant bien vraiment mon conditionnel mboka tele biso makamba courant bon la commune biso mandi zozo balinga ma kureza la stable banini uku taba terebu futa la ka la TV, banini, tout ça, et ça, là, biso bien. Balobi wana eza pasi mpona makamba kura. Eza pasi. So bozangi kura eza mawato. Tenebre eza malamu te. Makamba mabele kaka na butu mingi. Na bangungi, na ba miibi, na ba sase. Donc, mwa eza te. So ba meki ba pesa ta, mokolo ba kolinga ba wange ba pesa kura. Okike bando beta ba bombe, kuna ba singe bando zika. Ba singa nyoso eze lemba epola. Kuba tongi, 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 ezo simba di susute. Même mon corps, je ne sais pas si tu as courant ou tu as un peu de temps. Et tu as un peu de temps. Population à Barumbu a sengel na lotili ki ya malonga po bay ba maimazali kole kanamboka pe bay ba kosala ba aktivite na bango na kimia. Tulubi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mpasi na muno, mpasi na nge. Mpasi na muno, mpasi na nge. Mpasi na muno, mpasi ya bana kongo ya mpasi. Okay. Mpasi na muno, mpasi na nge. Okay. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Sana pe boyokola kocha commentaire ngonga na bino sie ya kibenga ba voisin benga ba voisine parce que Mardochien Bumbu de milengela ki kwa se fe sabi non bana ki nya propre Magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Édition ya Kin Live ya lelo e komi na suka tozaki na sengo ko présenter bino yango pe to tonti bino mingi lolenge bozali toujours scotché na sembe diji kolanda ka bantango ya ville province ya Kinshasa boeba ke mokili mobimba pe landa biso na www.kongomikililive.com. Édition ya lelo e bomisamaki na semitingi gensi nyuki docteur pe mwinda na nkolo bangonde balengeli masolo. Botika la malamu kasi to bosanite tonton Labi Limbasi double LL majuscule bazali ko soutenir Kin Live botika malamu to soutenir lobby na masolo asika Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin.